Soki oyoki bien te, okoloba mpe bien te. Il faut oyoka bien mpo oloba mpe bien. Moto alobi libulu. Na lingala, quand on parle de libulu, toyoka nini? Toyoka libulu, c'est-à-dire un trou creusé. Ah. C'est-à-dire libulu aussi, en d'autres termes, pour moi, nakoki kointerpréter déjà ya badifficulté aussi na vie. Quand JB disait que bana na musique bazalaka te artistiquement parlant, c'est parce que mpona obenga motu mwana na artistiquement parlant, yalokwa ndeti nga boye nayeboyemba te. Je ne suis pas un bon chanteur. Sikoyo nakutani na maître moko na musique, azwi ngai, apesi nga d'abord voix, encadré nga bino ta voix, parce que musique est transmissible en fait. Mais quelqu'un qui venait déjà chez lui à la maison, il chantait déjà chez lui, il est arrivé à un orchestre oyo mpe kutu bapesaki ye mpe chance te, balekisi ye na test. C'est la méritocratie, papa. Ela. Ayaki, asali test, bato bamoni, babeteli ye maboko, botie une orchestre. Lobi accélé, boyebi te aza mwana bino. Non, soyons quand même sérieux. Soyons sérieux, papa, soyons sérieux. Combien baya batest, bakata bango, bazonga bandako, esimba pe te, bayokana te. Bon, wana so tokobenga yango nini? Mais c'est ce que je te dis, c'est-à-dire ce n'est pas likambo ya bomwana, non. Baza bana na miziki te, mais bato bayambaki bango bakolo ba juste baza bapropulseur na bango. Merci à tous les fidèles de www.bonganemedia.com et pourquoi pas un grand merci à tous nos abonnés de Bongane Media, notre très chère chaîne oyo bino to bolinga mingi. Merci na ndenge botoni ebele bongo liboso ya ba poste télévision na bino, na ba téléphone na bino, na ba tablette na bino mpona kolanda biso. Merci na confiance oyo baza kopesa biso. En tout cas, eza bongo émission na bino La vie en RDC, une émission qui parle de réalité qui se passe ici na mboka na biso, ekolo na biso Congo. Nde lelo toyambi bongo moko ya baanalyste culturel, tomeka mpe kosolola na ye mwa basujet moko ezo kopointe à l'horizon na nkombo ya Redia Mayalo. Nde na yango nakopesa ye mbote. Mbote, ndeko Redia Mayalo. Mbote, ndeko journaliste Bongania Dimitri. Ouais, boni santé, boni makambo? Ouais, tout ça va, tension ça va, glycémie ça va, nyonso calme. Ah. Malgré baembouteillage, mpo tobengana ngano banda kala mpona okoma, okomi un peu en retard vu baembouteillage ya banzela ndenge oyebisa ye ngai. Normalement, banzela eza telema, eza na nyonso na kati ya chantier e baembouteillage touti nango mwa kala e malembe enyokoli biso, mais quand même tokomi ya tokomi sika ya Nzambe po tokomi. Oyo tokomi, nayebi te, oza no analyste culturel, nayebi te namengo bino mwa moke politique to ndenge mpo banzela mwa bapolitique, natuna mpe question koto kuna to ndenge nini? Ben, c'est parce que comme on dit, hein, en politique, c'est que tout est possible. Et même si on fait pas l'allusion à la politique, mais la politique fait allusion à nous. Donc nous sommes censés de parler aussi la politique, c'est parce que c'est notre quotidien en fait. C'est la politique qui nous gère, papa. Même yo ndoza bonanda kuno, tu as un politique où ça la ko gérer petit na biso wana, madame. C'est-à-dire yo na madame wana politique na bino mbale pona bana, mais yo poza na politique na yo pona na madame na kati. La politique, ça nous arrange. Voilà. Donc, une bonne politique pour le malamu. C'est ça. Donc, la politique, c'est comme c'est une forme de gérance ya makambo. Voilà. D'ailleurs, par sa définition philosophique, la politique est une monde de comment? C'est une manière de gérer. Comment on dit? C'est une science qui gouverne en fait. Donc, manière de gouverner, manière de diriger, voilà, c'est ça. Ah, C'est ça la politique. Voilà. Étant un analyste culturel, nayebi ke mpona koloba mpe culture na bino, soki mpe politique ezoka influence yango, culture na bino mpe ezala mpe bien te. Ça c'est sûr. Ça c'est sûr d'ailleurs. C'est parce que culture accompagnera politique. Et c'est la politique maintenant qui influence la culture. C'est-à-dire ce qui politique eza mabe, déjà bomona yango culture esimba te na baplan yango nyonso. Lelo toomona baculture ya bato mosusu ezotombwama, mais biso mo ezose rabaisser. Hein? Pourquoi? C'est parce que il n'y a pas une bonne politique concernant notre culture. Donc c'est dans ce sens. Voilà, merci. Ouais, Zagui, c'était un petit biscuit oyo tomeki mpe kodéguster yango ensemble na invité na ngai. Bomoni ke aza na connaissance déjà na ebandeli, bosentir yango. Bon, tokie tose lancer un peu rapide na mama likambo aza bongo. Nayebisi bino, analyste culturel. Tomeka mpe oparler sur notre culture congolaise. Na kati ya culture tokomama ebele, musique eza kuna, baart, biloko ebele eza na kati ya culture wana. Tomeka mpe kosolola na ye po toyeba ndenge nini tokokende na kati ya makambo yango, to bozala mpe informé na maritale culture na biso. Redia Mayalo, motuna liboso nalingi natuna mpo nayeba, ntango tozobela culture na biso, tozomona makambo tu, musique, biloko ya bathéâtre, biloko tu wana, baart plastique, biloko tu wana, mais apparemment tomonaka culture na biso nzele baetufa yango epa bamindele lors ya époque coloniale. Mi bayaka, babima bongo mayele na biso, bamema bongo bamusique na biso, bamemi bikeko na biso, bamemi biloko ebele ya biso, bakenda nango kuna. Oyo bakenda kosala kuna, mais biso moko mpa apparemment depuis mpe mondele akenda nango, ondire biso mpe tokoka so koproduire te. Eza nini problème? Eza place nini? Vraiment, donc na question na yo, merci, c'est une bonne question et puis c'est aussi une question pertinente. Je vais le répondre na bavolet mwa mibale to misato. Alors c'est notre lutte aussi. Nous sommes en train de lutter pour que l'homme congolais, l'homme noir comprenne ses origines en fait. Alors concernant nos arts plastiques, les colons savaient déjà ce qui était caché par nos arts. Et souci na ye ya makasi ezalaki kaka ke abungisa biso mayele na biso, adétourner façon na biso ya kokanisa. D'ailleurs, il a réussi dans ça. C'est parce que mundele aya na système akoyebisa biso ke bikeko na biso eza kindoki, pendant ke ye ayeli biso mpe bikeko, mais alongoli kaka libaya, ayeli biso plastique, ayela biso elamba. C'est-à-dire tomonaka banunus, eza bikeko ya elamba. Tomonaka bana popi oyo tobengaka bana popi, n'est-ce pas? Eza bikeko, mais na plastique. Ozomona bongo sikoyo biso ya biso mayele ya bobokoko na biso ezalaki kosalama na nzete. Ozomona, ezalaki kosalama na nzete. Alors na formule ya kosalela yango, chacun de sa manière avait quelque chose comme pouvoir de mettre dedans pour que ekeko wana ezwa aussi valeur moko. Biso tozwi yeba ntango tozondaki kokola, papa na biso moko azalaki na Bumbu kuna. Ye ndako na ye ezalaki, soki okoti, azala te, ando akanga yango te. Yo kota na yo, soki okuti biloko ya kolia, lia. Soki okuti mai ya komela, mela. Mais seulement ne prenez pas quelque chose oyo eza ya ye, obima nango. Voyez, c'est-à-dire soki olingi obima, oyoka pene ke kosali yo. Oh. Ah oui. Ezalaki ndoki. Le problème, c'est que ce n'était pas de la sorcellerie. Ah ouais, ce n'était pas de la sorcellerie du genre nakoloba du genre malfrant en fait. C'est-à-dire quand on parle de la sorcellerie, c'est parce que c'est la sorcellerie, c'est une origine africaine qui a pour but de destruction. Ozomona. Mais oyo wana sikoyo ezali quelque chose de pouvoir qui ne permet pas à la personne étrangère de voler à la maison d'autrui. C'est parce que koyiba eza mabe bibliquement par là. Parce que yo koti na ndako ya moto, oyiba. Voyez, parce que moto wana aza na ba mesures te sécuritaire. C'est parce que mondele akuta bakoko na biso bongo. Abimaka, ake bilanga, atiki ndako na ye polele, aza na ezipelo te. Seulement que ndeti rideau eza nango te. Seulement kaka que lui-même croit à ses pouvoirs ancestral, c'est-à-dire pouvoir ya bokoko. Ayebi ke ndenge natiki ndako na ngai, azwi ka ekeko na ye, parce que ekeko wana, ce sont de nani ba, comment on l'appelle encore, baartiste oyo basali yango, asali ekeko, ye asombi mpona koorner d'abord ndako na ye, c'est-à-dire ça fait aussi la beauté de sa maison. Mais le fait qu'amoni yango eza na forme par exemple ya mutu, ye mpe azwi pouvoir na ye aza nango, atie na kati te. Ya lokola telefone oyo tosombaka ti to tosomba yango, ezalaka na baapplication te. Mais les applications lelo tosala, ba WhatsApp et consort, c'est ça. Yango nde eza lokola kibondoki ya mondele à mettre en pratique na nini. C'est-à-dire soki moto aye kokota na kati ya ndako mpo ayiba eloko songolo. Ekeko wana kointervenir déjà, le fait ka yo moko oyebi déjà ke no nzete oyo basali yango forme moto, elobeli papa na ngai, même yo koyiba ngo soki te. Nos comédiens, je salue quand même Ladi Esobe Nzongo, Ladi Esobe Zongo, si je me trompe pas son nom, qu'il me pardonne, peut-être j'ai Nzongo, Zongo, Nzongo, voilà. Ok, merci beaucoup, mon artiste, je t'aime beaucoup. Abeteli somoka lobi, basali appareil moko ezokanga miyibi mpona kena vite fait. Cet appareil a circulé au moins partout dans le monde. Ekangi bamiyibi, bapesi yango bavaleur ebele, mais bayi nango na Congo, batia yango na place Victoire. L'espace ya 5 minutes, appareil wana elimwi. Bayibi na appareil. Bayibi na appareil wana. Eloko ekangaka miyibi, mais moyibi ayibi yango. Mais maintenant sikoyo na biso, na bokoko na biso, c'est difficile ke moto ayiba ekeko ezoloba. Eyebangisa. Oyeba sort na yo. Ozomona, alors mondele ayaki na manière ya koluka koétouffer puissance na biso. Ezalaki pouvoir moko satanique te. C'est parce qu'à cette époque là bakoko na biso bayebaki Nzambe, bandaki kosambela e babandaki mpe koyeba oyo eza mabe yango oyo, oyo eza malamu yango oyo. Sikoyo nazoma maloba mwa moke. Question moko elinga na moto ya ngai tuna: soki bakoko na biso oyo bazalaki peut-être na connexion directe na Nzambe oyo akila biso, bande kosolola, bazosala makambo wana, mais bamindele baarrive koya kokosa bango, koyiba bango, et puis depuis bayiba bakenda, biso ekomaka mwa tengu tengu. Est-ce que sikoyo biso na époque na biso tokoki, nayebi te, tokobenga yango vengeance, tokobenga ndeni? Non, c'est juste une révolte spirituelle. Mpo bakoko na biso basalaki yango te, est ce que biso sikoyo toye nsima ya mosusu, toza na connexion directe ya Nzambe yango te, est ce que tokokoka? Non, c'est-à-dire dire qu'on n'est pas dans la connexion directe avec Nzambe yango te, c'est trop grave. Parce que banzambe oyo bakoka nosala yango. Yango wana kaka, c'est-à-dire le problème, c'est que ntango roi Albert Premier awasala discours na ye po atinda baprêtre missionnaire baya na Congo, Congo belge à l'époque, il leur avait bien enseigné. Abisi bango bayebi déjà Nzambe, mais bino bokende nde kofaire endormir bango, bopesa bango somnifère, balala, baoublier, voilà. C'est-à-dire bazalaki na bastratégie, c'est parce que bango bazalaki na mwa avance ya lettre, ya littérature par rapport à bakoko na biso. C'est vrai, nos ancêtres aussi écrivaient, faisaient aussi d'autres choses, mais le développement mondial azalaki nango en avance wana, bango bazalaki nango nanu te. Ozomona, pour te dire vrai, nous connaissons la prière, nous connaissons Dieu, nous prions même le Dieu d'Israël. Mais pour bakotela biso le Dieu d'Israël en Afrique, les Blancs avaient utilisé les armes à feu. Ozomona, Bible eya na carton na munduki likolo. Tu acceptes, bapesi yo nzela, tu n'acceptes pas, pas. Parce que imaginez, papa, même mpuku, soki solo ebembe ya mpuku na ndako na yo, oremarquer 2 semaines mpuku bando ya okota te. Donc là où il y a la mort, personne peut résister, papa. Aujourd'hui, tout le monde a ngo bakuluna bakoka kosala baévénement, mais soki ata ata. Tu sais les résultats. Ouais, Redia Mayalo, en étant, nous avons répété à tout moment, un analyste culturel, je voulais savoir quelles sont les stratégies que tu peux proposer à notre pays pour tolongola défi wana, tozonga ndenge ya niveau tozalaki au niveau culturel. Là, merci beaucoup pour votre question et votre opportunité. Je profiterai vraiment à votre micro pour dire ça, que le Saint-Esprit m'aide aussi. C'est que nous devons connaître d'abord puissance ya bonzambe na biso. Puissance ya bonzambe na biso, tolobela eza kindoki te, eza koinvoke bato bakufa te. C'est parce que koinvoke bato bakufa eza mabe te, mais Nzambe alinga te tosala yango. Bakoko na biso bazalaki na entrée directe na bawei. C'est parce que moto nyonso akonsulta bawei, ye pasuka kaka na kokufa. Toomona même na lisolo ya Samuel, Saül, ntango ake koinvoke Samuel na bakunda. Samuel, qu'est-ce qu'il avait dit? Que comme tu m'as dérangé na kimia na ngai, yo mpe na ngai lobi tokozala noir. C'est-à-dire, quand tu puisses aller consulter les morts, ekomemela yo toujours malheur. Alors biso, malheur na biso euta wapi? Euta kaka ntango mondele a détourné biso na voie originaire, a instauré biso système oyo ya mabe ya ye, et ce système-là n'accorde pas avec notre divinité. Voyez, c'est-à-dire ça n'accorde pas. Nous, nous sommes vraiment des personnes que Jésus avait voulu. Mpona tokɔta na kati ya bergerie oyo ye invokaki, alobaki que j'ai encore d'autres brebis qui ne sont pas dans cette bergerie. Pour eux, il faut que je m'en aille les chercher. C'est-à-dire biso nde toza babrebis wana égaré. Mais maintenant, la façon dont baluka bamemela biso na kati ya bergerie ezalaki nde mabe, ezalaki une manière ya kopiller nde biso. C'est parce que le blanc ont voulu juste nous piller. Ezomona bien que ce bacomprendre que baressource yango mpe ezosila te. Alors, pour être bref, mpo tozonga na ligne wana ya liboso, nous devons avoir la reconnaissance na baancêtre na biso, parce que tofauta aussi ebele, tofauta mpenza. C'est parce que moi, même moi qui vous parle là, les gens vont être même étonnés de m'écouter parler de ça. C'est-à-dire, la divinité, c'est quelque chose que Dieu a mis à notre disposition, mais il nous a aussi limité en espace et dans le temps. Oyo bongani aza nango na compétence ya okota, akota. Oyo aza nango na compétence ya okota te, kokota te. Maintenant, ce que biso tokoma kotoucher à tout, omonaka motu moko alamuki, avandi, alobi: «Oh non, je peux invoquer l'esprit de tel.» Oui, c'est bien bon de l'évoquer, mais une fois invoqué yango po ezonga, est-ce que tu sais comment faire po ezonga? Si tu ne le sais pas, ndelo bomona bato biloko moko lelo lelo na batélévision, non, bazolanda nga, nazomona bato bazolanda, yoka moto libongo zoto mwenza azolanda nga, azolanda nga. Oh. Yo bengaki ye nde ayaki, parce que ozongisa ye. C'est-à-dire, si tu n'as pas mesure de faire quoi que ce soit, ne le fais pas. Soki oza na mesure nde ya kosala, sala. Il y a des hommes spirituels qui sont capables de le faire. Même aujourd'hui, les gens qui s'appellent, oh non, nous sommes des ceci, cela, pour ne pas citer d'autres entités ici, pour un respect à ma foi, on remarqué que bato wana, même bango moko, baza limité. Alors, biso lobi, biso toza koinvoquer songolo pakala, tobelelaka ye pour nous délivrance et tout, mais na se na bango kekuta bazo profaner même comme nazwaki exemple neti kombo Kimbangu par exemple. Les gens qui nous disent que non sont des kimbanguistes et qui invoquent les noms là, qui le savent entre guillemets, la puissance de ce nom, mais ce sont eux-mêmes aussi qui profanent aussi la divinité de Simon Kimbangu. Donc par là, j'aimerais dire à tout le monde, c'est que si tu es spirituel, faites ça de la manière dont on t'a donné ou on t'a montré. N'allez pas plus loin. C'est parce que kokende mosika yango nde ezoboma biso, kokende mosika yango nde ezobebisela biso bamakambo. Lelo bapesi yo code, eza nango simple, balobi composer 10 chiffres mpo ozwa songolo pakala. Yo ozokompose 11, ozwa ye te, ozwa ye te. Yo okoti mpe na mpasi ya molili, opesi biso mabuni eke. Bon, comprendre quand même, soso aliaka na molai. Ya singa na ye, ya melako ekoki na mongongo na ye. Voilà. Ce sont des adages oyo bamikolo baloba. Singa na ye, soso aliaka selon mongongo na ye. Voilà. Eza mpena bongo. Voilà, merci beaucoup. Comprendre bien que toparler bien sur notre culture, toza bien na kati wana. Tomeka mpo kotouche mwa moke côté musique mpe. Nayebi ke bato ebele balingaka makambo musique trop. Nayebi te, selon yo, ndenge omona musique tozokende, ozomona yango nde tozomata, tozokita, eza ndenge toza stable to ndenge? Ben, concernant notre culture musicale, je dirais, moi, niveau ezali. Niveau ezali. Niveau ezali, c'est parce que musique na biso oyo biso moto oyokaka mpe awa, bato bazwi mpe chance ya komata mwa mpepo, bakei, bazongi, baoki ekuta yango mpe place bakendaka. Okuta mpenza moto aza na ye congolais te. En prenant comme l'exemple ka tozwi par exemple bandeko na biso bana ba Cameroun, il est camerounais, né, grandi na Cameroun, mais oyoka mpenza azoyoka banzembo na biso, c'est-à-dire côté religieux ou côté mondaine, hein, c'est parce que concernant musicalement par là, il n'y a pas la différence. La différence, c'est que bao baza religieux na bao baza mondaine. Ceux qui sont religieux chantent pour la gloire de Dieu et ceux qui sont mondaines chantent pour la gloire de la nature. C'est-à-dire bango mibale baosalaka mosala moko, basala mpe perfection nango, mais sauf que chacun d'eux a sa manière de thématique en fait. Alors là, je dirais que moi, niveau ya donc essentiel ezali en fait tomata, tozongi nsima te, parce que soki toza kozonga nsima, elingai totikala toujours na bastyle bavieux Lwambo, banini, omonake totikali na quatre murs en fait. Soki déjà na bombelo te, bonganya eloko oyebanaka ezomata ezali osali émission na redia, motu moko alandi, abengi yo kaka, alobi na bi: «Ah, j'ai aimé l'émission.» Comprendre déjà que elongwe na quatre murs, ekomi déjà na espace mosusu. Donc le fait déjà bamission mosusu balongwaka awa, bake produire ailleurs. Et ailleurs kuna, ntango oyoka yo 100 000 à 80 000 personnes, 16 000 personnes, ne me dis pas que tous les 16 000 sont des Congolais. Vous voyez? C'est-à-dire, il y a aussi d'autres races. Pourquoi baye? Po bayebi, ah, nani wana Bacongolais, ah, bazalaka na mwa bamusique na bango ya bien. C'est parce que ce qui fait la beauté de la musique, c'est le style en fait. Biso toyoka banzembo baaméricain, des fois il y a plein de gens qui n'écoutent pas l'anglais. Et moi kaka yeah. Yes. Ake kaka po rythme esale bien, ake kaka na ambiance wana. Tobina badumi dumi. Qui connaît la signification de dumi? Personne. Seulement biso moko esi komi toboma musique na biso. Tu vois? Tokoma comment? Ntango ozobina dumi dumi, tu as de la joie. Mais quand il s'agit de bina obina tozuka par exemple, tobini kaka Yamado Yamado, les gens commencent à chercher l'interprétation de Yamado. Ah, tu vois maintenant là où maintenant ça s'effondre, notre musique. C'est-à-dire eloko ememi nango, soki yo oza na censé ya komikotisa te, ne parle pas de tout ça. Kokota kaka ndete etikala no kaka. Mais yo sikoyo oboyi na yo kokota, okomi sikoyo kocritiquer mpo okangela bato mosusu mpe porte bakota te. Non, c'est pas ça. Donc soki yo ozosepela na yo mpe bino ezolesa libulu, okiti moke libulu. Bon, en fait, moi, ce que je dis toujours à moi-même, c'est qu'il faut d'abord, c'est parce que en herméneutique, bon, ça, je peux aller un peu côté philosophique en fait. On dit, soki oyoki bien te, okoloba mpe bien te. Il faut oyoka bien mpo oloba mpe bien. Eza na verset moko, Yesu aloba na Pierre, Pierre, fils de Jonas, m'aimes-tu? Pierre alobi: oui Seigneur, je t'aime. Pèse mes troupeaux. Le mot s'est accentué par dire faire manger mes troupeaux. Parce que omoni moto bazali se faire manger, soki ayoki faire wana bien te, le verbe est là, ayoki yango bien te, okamba mo manger mes troupeaux, oyebi conséquence ozala nini? Akolia batroupeau. Ah, donc c'est ça. Celui qui n'a pas bien écouté, il va aussi mal interpréter. Ah. Soki ndeko wana azoyemba libulu, tozwi ye, totuni ye mituna, c'est parce que nayoka même bakangaki ye, mais babimisaki ye, pour dire que nos juges sont des intellectuels. Baanalyse, bafene, bacomprendre que te, lingala toloba, papa na ngai, naloba eloko moko, le problème, bato mingi balobaka ono lingala eza mabe, lingala eza, soki terme moko bautilisaka, babi lingala eza pauvre en fait. Non, lingala n'est pas pauvre. Lingala, c'est un problème de compréhension et d'écoute. Moto alobi libulu, na lingala, quand on parle de libulu, toyoka nini? Toyoka libulu, c'est-à-dire un trou creusé. Soki naza avocat na ye te, mais soki tendance oyo ye apeseli libulu wana, tomoni keke na tendance moko ya destruction ya mœurs, il mérite 5 ans de prison. Mais pourquoi ça kaka soki bajour na prison, babimisi? Balobaki libulu oyo ya Mais c'est ça. Ah. C'est-à-dire libulu aussi, il y a d'autres termes. Mais pour moi, nakoki kointerpréter déjà, il y a badifficulté aussi na vie. Oyebi ka bibisi esende. Nazoyoka kaka eloko moko mpe ya bongo, mais je n'ai pas eu encore le temps ya koconsulter. Azokende kaka, azobata. Mais oui, c'est parce que sincère na ye permettre ya mata étoile na ye, eza ta na ye. Oyebi, nasepelaka bato bako po tolobela art, ji balobi eloko moko abi étoile eza kaka étoile, mwinda pétrole mpe eza kaka mwinda pétrole. Baetufaka étoile te, baetufaka yango te, papa. Même dans la Bible, ntango baokanga baapôtre, il y a un apôtre, plutôt un rabbin juif qui disait na baninga na ye mosusu barabbin, alobi na bango, alobi: mais écoutez, soki bocontinue toujours kokanga bato oyo, kosala bango mabe, sache que so baza envoyé par Dieu, vous combattez avec Dieu. Ah. Mais soki baza combat, soki baza bazosala yango mpona sentiment na bango, même si vous l'arrêtez pas, bomonaki bakokwea na bango. Atangeli bango même basuccession mosusu, abi bato moko babimaka, basala mpe rage, ntango bokanga, ntango bolanda bango, basuka lelo wapi? Mais bango, plus bokanga bango, plus baokoma ebele. Mais c'est ça. Bosentir, bocomprendre ke azosimba, akoti kota Bible, azoki na ndenge mokili, vraiment bomona aza na connaissance na yango. Otei koma JB, tomeka mpo beta mwa lisolo moko mpe mpo na ye. JB alobi bana na musique bazalaka te ndenge tolobaka, bafe baza bana Wera, bahéritier bana Wera na musique, bafali bana ya Kofi. Mais nayebi te mpo JB peut-être azangi, nayebi bana oti lelo, bana JB oyo baexcele mpena makasi baza te, mais baoyo babetaka to na bana na bango, JB peut-être kozanga bana. Nde epusa aloba ke bana na musique bazalaka te. Nayebi te, yo omona ngo nde. Likambo lio kita grave, hein? Ça veut dire bongani nayebi koza intellectuel, hein? Nous devons réfléchir ensemble. Quand JB disait que bana na musique bazalaka te artistiquement parlant, c'est parce que mpona obenga motu mwana na artistiquement parlant, yalokwa ndeti nga boye nayebi oyemba te. Je ne suis pas un bon chanteur. Sikoyo nakutani na maître moko na musique, azwi ngai, apesi nga d'abord voix, encadré nga bino ta voix, parce que musique eza transmissible en fait. Moto akoyeba oyemba te, mais yo olakisi, abandi mpe koyeba koyemba. Eya lokwa mpe bale eya na école de foot. Donc tout eloko nyonso na art oyo eza na école, c'est que moto akoki koapprendre yango, bien que tolingaka mingi ezala mwa inné, mpo oyo ebotami na yo eza quand même mwa ndenge mosusu. Ngai nayebi oyemba te, moto moko azwi ngai, alakisi ngai do, ré, mi, fa, sol et tout, ake na ngai, nabimi na miso ya bato, automatiquement je suis son fils. C'est parce que il m'a donné l'art de musique. Mais quelqu'un qui venait déjà chez lui à la maison, il chantait déjà chez lui, il est arrivé à un orchestre oyo mpe kutu bapesaki ye mpe chance te, balekisi ye na test. C'est la méritocratie, papa. Ela. Ayaki, asali test, bato bamoni, babeteli ye maboko, botie na orchestre. Lobi accélé, bolobi te aza mwana bino. Non, soyons quand même sérieux. Soyons sérieux, papa, soyons sérieux. Combien baya bateste, bakata bango, bazonga bandako, esimba pe te, bayokana te. Bon, wana so tokobenga yango nini? Mais c'est ce que je te dis, c'est-à-dire ce n'est pas likambo ya bomwana, non. Baza bana na miziki te, mais bato bayambaki bango bakolo, juste baza bapropulseur na bango, bapesaki bango juste chance. Et non baformateur. Non, formateur, c'est d'aller trop loin, c'est d'aller trop loin, parce que les grands formateurs. Ben, en fait, ça, je ne peux pas entrer dans ces polémiques-là. Oui, Ranson, c'est un grand artiste ya mboka na biso. Mais sur le plan aussi chant, on connaît la capacité de Ranson. De Werrason, babi natalaki elo mo gani, Héritier alobi boye, batuni question epai ya na Télé 50, bayebisi ye acompare entre JB na Wera. Ozomona, alobaki Wera c'est un musicien, mais JB c'est un chanteur. C'est un chanteur. Bon, en fait, Héritier aza chanteur, ayebi mambo oloba. Enga mpe tant qu'analyste culturel na domaine mpe ya litoi, toyokaka mpe, toyebi mambo tooloba. En fait, ce problème eza kaka, on ne peut pas comparer JB na Wera. Bon, si on peut les comparer peut-être en termes musicalement parlant, na batexte, en fait, je suis sûr que Wera aza capable ya kozwa moto ayebisi abi te, omoni ndeti oyo na voix na yo, yembela boye. Je suis sûr ya kosala yango. Asala yango mpe. Oui, mais cela formateur, bango bayemba ye, le Wera le grand formateur. Vous d'un formateur. Mais moto akozwa yo dictionnaire, papa, il faut kozwa dictionnaire. Vous savez, ce genre de situation nous amène à puiser des fonds, mon frère. Eza likambo olobela likolo likolo te. C'est un mot français qui a définition, papa. Un formateur, c'est celui qui t'a pris du néant. Vous voyez, t'a montré ce que tu dois faire. Zomona ndeti babiso boye na ba art graphique, peut-être toa makasi te. Mais moto avandisi nga, alakisi nga Photoshop yango basalaka boye, bazonga. Oh, mais oui, c'est lui mon formateur. On ne peut pas l'ignorer. Du néant à quelque chose. Mais celui qui est venu déjà avec son art, elle connaît besoin misala na ba compagnie te, papa. Oye na art na yo. Oye déjà na compétence na yo. Kutu omona ndeti lelo na ba misala biso, comment ba juger ba d'expérience professionnelle. Tomona ba vidéo Wera na chanteur mo pembeni, ata na kati ya bastudio, amati, asali bi te boye te, boye te, boye te, keye nango boye, ye moko ameki, keye nango boye, asali mpe esimbi. Eza encadrement ka juste, ce n'est pas une formation. Héritier na Maison Mère banda osala yango, non, aye asali voix lead, témoin babenga yango na studio. Bachanteur tout bakoyemba, baye kolanda oyo Héritier asalaki liboso. C'est juste un nzela. Parce que Héritier baka aza formateur ya baeboalotin, aza formateur ya ba oyo baleka mpe kuna na Maison Mère, non, c'était juste une voix lead oyo bato bakolanda, c'est-à-dire aza motu aza na mayele apesa ligne, bato balanda, c'est ça. Voilà, merci en tout cas. Toza bien na Redia Mayalo, l'analyste culturel. Nazomona Chadra otielanga signe tokita, mais. Bakisa biso kake biso makambo eza ebele ya kotuna, bozo comprendre. Tovandi te nde bana ba musicien eza pena na profondeur nango. Bon, na peso po bango tia signe. Voilà, c'est parce que profondeur nango eza kaka nini, papa? Profondeur nango ezali, omoni, ba musicien nyonso lelo tolobela, toloba yango clair en fait, Wera, JB, Kofi, bango nyonso omona wana, moko na bango te apesa mwana moninga chance akende kopropulser. Si c'était le cas, académie elingaka panzana te. Si c'était le cas, les Marquis elingaki ekufa te. Bato baboma baorchestre wana, bapatron ya baorchestre oyo bana na bango bauta. Je pèse bien mes mots et je m'assume. Si c'était le vouloir de leur patron ke bana na nga oyo babimi, ndeti académie ya bana Kofi Olomide ya Quartier La Tête, moto aboya yango aza te. Soki souci ya Kofi ezalaki elenga bana na nga, académie elingi ekufa te. Allez consulter les académiciens. Basalaki eloko nini wana? Bajors et tout. Donc quand JB parle ke bana musique baza te, JB ayi mambo oloba, ayebi ke sur le plan spirituel, c'est parce qu'il y a les spiritualités et que bango ba responsable ba orchestre bapesa bana na même pas chance baprogresser, bapropulser. JB aza en guise de cause. Lelo bafali baosala barage na bango, baosala, mais baleka na BCBG après avoir kouta Quartier Latin, kosala droit chemin po azwa makambo. JB alobi yango clair, aloba yango clair, abi bayaka, napesaka makambo, bazwi. JB aza na makambo apesa. Mais soki aza na makambo apesa, mpo napesa oyo aye te. C'est parce que yango naoloba noke bango nyonso baleader wana baza na philosophie ke bapeti bakolo 12 te, yaya, bakolo 12. Donc bapeti oyo nde bapeti wana suna alingi aza suni ye afina ye. Namoni apeti wana alekela nzela na yo, tala na bombelo te. Moi, je connais ces personnes là pourquoi bayaka même na style moko, balobaki ono musicien ya mutu soki alingi akende na orchestre X, il faut esalama ndenge basalaka na batransfert ya sport, ya football. Nyonso wana 12 te, nyonso wana 12, c'est-à-dire bapesa bango yango. JB na raison alobaki no, soki baFerre bapercer lelo, eza baétoile na bango. Ozomona même ata lelo bato balongo, bana balongaka pa JB wana, nalanda même Kaloul, c'est parce que Kaloul, c'est aussi mon chanteur que j'aime bien, mon animateur que j'aime bien. Batuni babi: mais pourquoi oki osali orchestre, ozongi sur BCBG? Pourquoi album esimba te? Il a donné ses raisons. Premièrement, na sur plan album, nalobi non, nazwaki déjà mauvais départ, nazwaki déjà mauvais départ. Alors atterrissage nde esuka mabe. Yango moni esalamaka nyonso bongo. Pourquoi lelo esalaka bango ki abimi na orchestre, akei, abandi ofinga leader? Si réellement baza mpena bana, il devait avoir la reconnaissance. Mais pourquoi bafingaka? C'est parce que na baorchestre wana bazalaka, papa, bapayaka mpe baprix po mérité. Omona ono Kingandi asimbi micro na orchestre ya monsieur tel, osala succès, papa apeya prix. Bamosusu bakenda même au-delà ya bapense na bango, eranda bango même bizarre. Yango ntango alongo orchestre, bandi opete baplan nga na babombela yo te, il paye des prix graves. Ndenge omona bango wana basesa, bamosusu baza basesa bango bacérémonie oyo eleki même niveau mayele na bango. Parce que lelo alamuki kaka boye, asali mwa makambo esimbi, obengi ye mwana na yo, du coup akoplakele yo, akoplakele yo. Ozomona apeya prix. Donc pour dire vrai, bapesa bango chance te, bakombataka bango mpe même ti lelo. Même ceux qui disent là, nani, tala biso, omona même Ferre asala vie jaloux, yo oyebi, azwa même souci, entre guillemets, souci ya papa na ye. Pourquoi il a fait? Pour dire que acomprenaki babete même ba 12, aloba même na nzembo: moi qui vivra verra. Bakota bamasse esprit ya mabe mpo baboma les Marquis. C'est-à-dire tout ça ezalaki ba 12, bapicho bakokende te, to freine. Soki JB azolobaki bana na miziki baza te, JB ayimamba oloba. JB a raison. A raison, JB a raison, papa. Mais bango tu baza wana lelo, totala bango tu en plein succès. JB na tata na ndule te. Est ce que JB na tata na ndule? Mais oui, ayebi ndenge abimela, napesa makambo bato babima. Voilà, merci. Toyebi ke ya koloba eza vraiment ebele. Red ya Mayalo, tobobengo bata mpona bala nsima, tosanti mpena ke makambo eza pene ebele. Nayebi te, un dernier mot pour cette émission eza nini? Vraiment, napamboli bato nyonso bolanda biso. Monaki kaka na kopambola vraiment. Donc napesi nyonso bamboti nyonso bolanda biso. So bosepeli, tosala so encore numéro ya sika. Bokomela Bongania TV, bokoma na Bongania na bacommentaire na bino nde epesa biso susu encore goût ya oloba. Vraiment eza ebele. Ya oloba eza ebele mpo to éclaircir opinion. Moni mwa bazizani ekoti mwa trop, bato bazomonaka lokola te. Quand on dit vrai, on dit vrai. Quand on dit faux, on dit faux. Biso toza na politique to ezalaka ozomona bleme, bazoki so loba vert, loba ezalaki vert. Non, nous, nous sommes dans la musique, dans le culture et art. C'est-à-dire, dans le culture et art, nous avons ce qu'on appelle la clarté des couleurs. Ce que je vis, c'est ce que je dois dire. Donc bino nyonso bosepeli kolandi émission na baoyo esepelisi bino te, beti bino libaku, vraiment bolimbisa toya bato, c'est tout à fait normal. Déjà, l'ordre humain a toujours l'imperfection de côté. Donc soki côté moko tobetisaki yo libaku, limbisa biso. Côté moko mpe esalaki yo bien, encourage biso, ekozala mpona esengo ya biso na bino. Vraiment, soki Nzambe asungi biso, tokokutana susu mbala nsima mpo tolobela likambo etali. Bato basepeli na yo oyo obetisi bango libaku te, okopesa bango mpe numéro ya téléphone? Bien sûr, c'est parce que naza patron ya magazine Mo Culture et Art, tobengaka Macular en sigle. Nous voulons aussi vos soutiens, ça nous fera aussi du bien. Je suis dans le +243 +243 89 82 19 720. Donc je suis aussi sur WhatsApp visible et na ba plateforme aussi. Soki obeti Maya Luredia na Facebook, ok, na Instagram et tout, okomona biso toza wana. On va aussi discuter en long et à large. Soki mpo sepeli mpe na ya koleka mpe pa na yo na chaîne na yo, tolobela, tokozala wana mpona kolobela. Donc mais merci beaucoup vraiment na Bongani ya Média. Bongani asala biso confiance, alembaka biso te. Soki kaka eza yaka, espace ezali. Donc vraiment, même si biso tomati, tokozala reconnaissant mpo ozomema biso déjà bien. Yo sese biso basacrifice te, tokoignorer olobi, voilà. Voilà, en tout cas, merci à tous les fidèles oyo bozalaki bongo branché, connecté bongo na chaîne na biso Bongana Média. Merci na bacommentaire na bino oyo botikela biso. Bokontinue kokomela biso bacritique, baencouragement, bokomela biso, ekopermettre biso tosala su davantage. Je dis un grand merci à Chadra qui était derrière la caméra. Merci pour ces belles images et ces bons sons oyo opesi bongo bafidèle télé, bafidèle na biso ya internet, bafidèle abonné na biso. Topesi bongo rendez-vous à la prochaine.